A paz, irmãos, eu sou Maela Pascoal. Cristiana Maela Silvestre. Somos membros da Associação Cristã Caritas, ACC, uma associação filantrópica que tem como objetivo apoiar as pessoas carenciadas, pessoas que se encontram nas cadeias, os pacientes, órfãos, lares dos idosos, como recomenda a palavra de Deus no livro de Mateus, capítulo 25. Jesus disse: estive doente, não me assistiram, estive preso, não me visitaram, faltei de vestir, não me deram de vestir. Por esta razão, viemos dar a conhecer aos irmãos que estamos a realizar uma campanha aos centros hospitalares do Soio, dando donativos aos pacientes ou doentes. Convidamos todos que façam parte desta mesma atividade a partir das vossas contribuições, bens alimentares e medicamentos. Podem nos contactar a partir dos contactos telefônicos 947 35 38 74 ou 943 57 61 44. Também podem nos contactar a partir da nossa página do Facebook ACC, Associação Cristã Caritas. Não deixe de fazer o bem, porque a Bíblia diz: quem sabe fazer o bem e não faz, ele está a pecar. Então convidamos para que faça parte desta associação, fazendo o bem aos demais. Que Deus abençoe ricamente. Nós somos da Associação Cristã Caritas. Como as mamães podem ver nossos t-shirts. Esta associação é uma associação cristã que tem como objetivo apoiar os carenciados, nesse caso as pessoas que... Mamães estão entendendo? Posso falar português ou posso falar inglês? Qual é a língua melhor para entender? Kalau mana ligada? Kalau masuk ligada. Nena mana boleh lupa. Suatu saat pemam dari asosiasi eleksi kali jadi kita buku mana lamba. Asosiasi itu adalah objektif yang sudah. Satu mana objektif. Jadi bawa Belém, Bavel, prisioner, visite na hospital e normal hoje. Nós vamos realizar campanha na linha da Soio. Nós vamos fazer visita no centro hospitalar, onde eu vou para a aula na Maravilha. Então, queremos aqui não ter mínimo, queremos partager o balançar do mandato que é 20, e eu criei na minha ensemble. Nós vamos ter outros anos, vamos na Maravilha, até a missão. Eu vou usar a pronta partager o balançar. Então, passagem Mogo. Troja, verset 1. Até na poesia. O presbítero ao amado Gaio, a quem em verdade eu amo. Amado, desejo que te vá bem em todas as coisas e que tenhas saúde, como bem vai a tua alma. Manifestou-se a todos os homens, ensinando-nos que, renunciando à impiedade e às concupiscências mundanas, vivamos de maneira sóbria, justa e piamente neste mundo presente. Amém? Aqui nos encontramos Paulo. Ele tinha uma carta para seu filho.
dando umas recomendações como deveria pregar a igreja, dando umas recomendações como deveria se dirigir à igreja. E ele tem mais na mensagem mais importante para a igreja, que é a graça de Deus. A Bíblia está dizendo que a graça de Deus nos trouxe a salvação. Em outras versões podemos encontrar a graça de Deus se manifestou salvadora para todos os homens. Queremos dizer que a graça de Deus é para todos os homens. A graça de Deus não é uma graça específica para os ricos ou para os mais elevados do estado social. A graça de Deus é para todos os homens, para aqueles que estão disponíveis para receber a graça de Deus. E a graça salvadora de Deus está disponível para todos. A graça de Deus, a graça salvadora. Queria dela, nós vamos se preocupar nas outras. Não há desejos outros ali, essa é a casa. Não há desejos outros na casa. Não há desejos água por todos os. Mas a part os outros não se estão agora. A part o problema dos outros que vão resolver. É importante que se preocupar na batalha ambos. Parce que se nous autres un jour et au coup, les autres ont tomé par exemple, l'autre a tomé Ibuka, l'autre on a tomé Farsida, tomé aux autres dans les arrêtés. Est-ce que Amana ils avaient bien entendu? Parce que c'est la scène à Mokilio, ils ont dit si comment on traiter maladie à âme. Ce qu'on a parlé, c'est beaucoup de awa, papa de toi, azul les salio de l'ordonnance au son de qui ça public. Mais âme. Ils ont acquis si mauvais ou autre. Amen. Ils ont ordonnance mauvais ou ils ont assez à beaucoup. Pour eux, ça d'abord, pour ils soient soins, pour ils soient guérison. Exactement. Le seul moyen pour âme ils allaient bien, ils allaient pour accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ensuite, souvent il y a âme la vision, à ligne ici ma soeur la vision, de par là, sur sa ligne, nous avons ligne ici ma soeur. Âme la vision pour la soeur, ça va prospérer. Et les lots, il y a des salons de même niveau. Bien sûr que vous obéissez, donc vous obéissez. Quand il y a aussi des rachets pour la santé, vous y a des autres. Quand il y a aussi des rachets pour la physique, mais on me pose des questions. Parce que c'est mon tour à considérer la trois parties. On a esprit, on a âme, on a corps. C'est-à-dire, mon tour à esprit, on a âme, mon corps avant d'aller à corps. Donc, ils sont dans les lignes. On est dans le bas. Oh, le beau qu'on a gagné. Ceux qui ont le beau qu'on a gagné, oh, mouton a gagné. Ceux qui ont, oh, mouton a gagné, yo mouton a gagné. Parce que les autres ont un autre. Les autres ont un esprit. Ils ont un âme. Et ils ont un autre. Donc, on se dit que nous avons autre qui est dans le cimetière, mais âme, ils ont pas ensemble. Mais la grâce salvadora. Para obter la grâce salvadora. A Bíblia está dizendo, no livro de Hebreus 4:16, está dizendo, chegando ao trono da graça, para que possa obter misericórdia e auxílio no tempo oportuno. Então, chegar ao trono da graça, para que possa obter misericórdia e auxílio no tempo oportuno. Este é o momento de chegar ao trono da graça, esse é o momento de receber a salvação do Senhor. Você não precisa deixar de beber para ser salvo. Você não precisa deixar de fumar para ser salvo. Você não precisa fazer nada para ser salvo. Simplesmente crer em Jesus como teu único Senhor e Salvador. Você não precisa fazer coisas, porque a palavra do Senhor está a dizer que a salvação não é pelas obras. Se você deixar de fumar para ser salvo, automaticamente você está fazendo a salvação como obra. Mas a salvação não é pelas obras. A salvação é pela graça. Simplesmente precisas ter a fé em Jesus. Esse Jesus que nós apresentamos hoje. Esse Senhor não pode ter ninguém. Isso o mundo não pode ter ninguém. Isso é très important. Parce que o mundo aqui não tem que usar por ele. Então, aí na posição que isso, não que é outro bem para partager. Baita âme na vida. Est-ce que vous avez bien entendu? Est-ce que ce qui est l'éloigné sur la vie, âme na vie après, laborando le compte du Père Seigneur. Est-ce que vous avez prêt? Est-ce que vous avez aussi dérangé dans la âme na vie, vous avez aussi dérangé dans les autres vies? Vous avez aussi dérangé dans la beauté de l'éloigné. N'a dit ma propre, pas mon nom propre, dans la vie. Oui, exactement. Est-ce que peut-être se déranger à bon dos à la malade au niveau de l'ensemble? Tout le temps, vous avez un makambo oyo
bato bamona te me nzambe azomona to yo nde ozalaka mopanzi to yo nde ozalaka mosali makambo ya mabe. Bible elobi nzambe azotenir compte ya ignorance mabe nyonso masumu nyonso oyo moto asala alepase nzambe azotenir compte yango te soki ozalaki na kai ignorance eloko oyo nzambe alingi eza nini ndenge toyokisana boye oyambi yesu na mitema na biso tozwi kolimbisa masumu kolimbisa masumu na biso tosali nini tochange bavi na biso toprie ensemble. Ensemble, nangi tosala prière moko d'ensemble. Maman na azobela jeune fille maman nde moto maman ya jeune fille maman nde azobela mama azobela mama azobela ya kobenisa yesu na bongo na biso ya koinvite jésus na bongo na biso ya koyebisa yesu akoka na bongo na biso alimbisa masumu na biso akoma makombo na biso ya bongo me nyonso oyo eza ya satani okoprie mpona kosala nini kochasse yango oza d'accord tokangi miso na biso tokangi miso nalingi oprie nsima na ngai olobi nkolo yesu tosala yango vraiment na motema nyonso nkolo yesu toyoki maloba na yo tozwi mokano ya koyamba yo lokola mokonzi lelo kodeside ya kolanda yo ya kosalela yo kino suka ya bomona biso koma kombo na ngai na buku ya bomona na boyi satana na misala na nyonso molimo mosantu sunga biso totambola tosalela nzambe kino suka ya bomona biso nkombo na yesu amen. Tolingi kosambela mpona bino biso tosambela mana criança tem carne, mana vai. Ok. A Bíblia diz assim: Jesus, quando desceu do monte, cheio do Espírito Santo, aparece Lucas 8, quando Lucas 8, apareceu um leproso no caminho e ele se prostrou. Lucas 8, havendo passado os dias de nascimento, caminhava Jesus por todos os povoados e cidades, proclamando as boas novas do reino de Deus. E os 12 estavam com ele. Lucas 8. Lucas 8. Mateus 4. Nzambe topesi yo merci parce que c'est oza nzambe oyo permettre toya ensemble toya kovisite bandeko oyo bazobela toya koteya bango liloba na nzambe toya kopartage na bango mpe ya moke oyo seigneur mpe l'Éternel de gloire opesi biso tokabwana na bango losambo na biso ezali nzambe na yo koyebana na yo tozala assistant spirituel ya moko nzambe ya le ya Marc 16 nabondeli yo mpona vie ya moko na moko azobela na kati ya sale oyo Deus quer nos curar. Não falta cura. Isso não falta cura, só falta quem pensa cura. Só falta a pessoa que pensa cura. Esse leproso apareceu, Senhor, se quiseres, não para isso, está assim, se quiseres, aí dá, se for da tua vontade,
limpa. Nós somos leprosos naquela altura, não poderia viver dentro das pessoas. O leproso, a lepra, uma doença, é uma doença que demonstrava vergonha. Você deveria viver fora. La prière, c'est naturel. Guérison de la partage. Puissance de la manifester. La vie est mon par le nom de Jésus. Na chassé moyenio sur la malade. Moyenio sur la typhoïde. Moyenio sur le paludisme. Esprit nion sur la maladie, c'est de gloire. Oui, il y a la cassima, la possibilité de coloquer où il y a zomé. Mais en réalité, il y a tourment qui a molli mon avec. Nazo benga na yango, na vie ya fille, na vie ya maman, na vie ya maman kotoy. Nazo benga na mouya ya malade, nazo benga na milimo ya malade. Par le nom puissant de Jésus, on a guéri, on a délivré, on a sauvé, on a restauré par le nom puissant de Jésus. Na pombo na masia Yesu. Toujours sans âme, les dimanches au bazozwa. Quelle est l'occasion pour laquelle on va utiliser, on va utiliser pour nous guérir. Comme il a dit, on a le bon pour quand on a une question malade, même si on a une situation sous la vie, ou peut-être te partager tes âmes, ou peut-être tu as eu tant de temps, tu as eu par tes mais par contre, on va y commencer ce que vous voulez. Alléluia. Éternel, yo unité, nous devons sonner la faculté, mais nous devons sonner la scène de gloire, de pensée et les rêves. Ensemble, nous Seigneur de gloire. Na kombo na masia Yesu, yo koyeba na yo, o gawani ko na vie ya bongo na bongo. Yo ko kangola, yo ko sala bola, yo ko délivrer, yo ko transformer par le nom puissant de Jésus-Christ. Nyonso Seigneur Père éternel de gloire. O biso to yebi, o to partager, o ko la lier na esprit, o ko la lier na âme. Vous avez une maman, Bible lobi, Yesu dans le balão. Quando as pessoas vinham, a mulher de sangue, nós falamos uma máquina lá, então assim na Bíblia diz, não se a palavra que mulher dizia, a tua fé te salvou, a tua fé te salvou. La supposant foi, moi je vais l'oublier, foi ou não foi, que Yesu ao bix na mão do meu que a partir deste momento, não colou, não nós olhamos, amém. Antes de orar por vocês, eu quero uma coisa. Depois deste momento, você é cristão, foi na igreja, foi na igreja. Mensagem, amém. Mana, minha filha. Quem vai no pintão? A descida, na tabela. Nós somos daquela igreja, a Samba da Tawana, o Zocabola, o Banazande, o Lengue. Amém. Eu como na minha pesada, o Jacques, Sérgio Divino, o Roberto, o Diaconadisso, o Senhor se doa, Bana, o Mamoko, o Leitezar, Bana, a Eglise. E mãe usa a coisa, vamos botar a mão com a zila, usa a ter tempo. Se não deu a combo, será Natal. Mama piano. Mama o dedo. Mari. Com atenção, o pessoal que ele pino, exato. Entrega. Ou entrega aqui na mão, pelo morador. Obrigado. Jesus. Muito obrigado, Pai. Nós oramos porque cremos não.
cremos, por isso oramos, Senhor, agora, na certeza de que avançamos, na certeza de que está curado em nome de Jesus. Eu, poderoso Santo de Israel, estou entregando a sua mãe nas tuas mãos. Eu entrego, Senhor, a mana Vanessa. Senhor, a sua vida começou agora, Senhor, a verdade. Começou a sua vida contigo agora, Senhor, neste momento. Pai, no poderoso nome de Jesus, Pai, agora, com o Espírito Santo, capacita ela, Senhor, nessa novidade de vida, nessa nova vida, Senhor, nessa nova época, Senhor, na sua vida, pelo poderoso nome de Jesus. Muito obrigado, Senhor, da eternidade. Muito obrigado. Vamos só entregar a nossa mana Lídia, pelo poderoso nome de Jesus, o Espírito Santo, remova todo tipo de incômodo, tá? Pelo poderoso Espírito Santo, remova todo tipo de incômodo, energiza esse corpo em nome de Jesus, Pai. Abençoa, Senhor, o que está nele ou nela, Senhor, da eternidade. Abençoa, Senhor, da eternidade, o fruto do seu ventre, pelo poderoso nome de Jesus. Lembre, coloca na sua agenda, que a partir deste dia, nova vida, nova época, pelo poderoso nome de Jesus, que o poder do Espírito Santo penetre dos pés à cabeça, da cabeça aos pés, Senhor, em cada parte do seu ser, que energiza, dá saúde ao filho, a ela, pelo poderoso nome de Jesus. Muito obrigado, Espírito Santo, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Entregamos tudo nas tuas mãos, Senhor. Receba louvor, receba honra em nome de Jesus. Muito obrigado em nome de Jesus. Amém. Amém. Em tudo que Já. Graças a Deus. Ok, obrigado pela atenção que disponibilizaram para os irmãos. Como podem ver, nós somos membros da associação, foi que os irmãos falaram no princípio. E também somos dirigidos pelos superiores. Somos também da mesma. Uni, Luiz Alcombo na Kuzambana Bisso. Usar uma membro da associação Crença em Carita, pois há o objetivo de acostumar a pois há o mesmo. E onde ele recordar de visita para aqui no modelo, ele mantém os ali pelo partageiro, o ananzando, o cabelo mesmo que usava esse bicho. Né? Bicho onde os leões do mundo, bicho do tua cabana é para como. Usar cabana e a place do do sambela na restauração de Lombe. Oni, sim. Una de Lombe, oni na tabela, somos o que no quintal. Tapete, na andro que na escola. Igreja oneza igreja na bicho. O pelo na bicho como ne aporte Patrício lá. O sambe la galera. E mostro o sambe la neve de trans. Só que eu fiz ele sobre o saio o que eu fiz. Não guindando. Voilà. So do sugo ie o como na bicho. O sambe la neve de pedi. Mandali na pokwa pe dimanche na tongo. Merci. Yeah. Merci. Zamba Pambola. Moto ezalaki na mpani te dayo sukompletaire moto sukopo ezushoko te bongo diagnostic babiso diagnostic peut-être alingi akorige moto wana soit na eloko moko oyo moto wana asalaki mbeba po asali na nzela ya avi wana azonga ou soit disons que
azopinir ye soit azolekisa ye na baépreuve donc ekozala soit punition mabe moko asalaki mpo azonga na nzela soit épreuve moko osongolo mpo na nsima épreuve wana ozwa leçon ke après accident nasalaki ya eloko moko esaleli nazwi mayelo yango nde nzambe apembelela volonté ya nzambe ezalaka te moto azalaka mpasi ezalaka mposa ya nzambe te yango meme alobi na livre ya Jean 10:10 satana nde azalaka na mposa wana ya kopanza bato ya koboma bato ya koégorge bato mais nzambe yesu apesaka bomoi ya abondance bomoi sikoyo ya abondance ezalaka na bapassion na basouffrance e yesu oyo yende mpe biso tomoneli le livre de Jean, Actes des Apôtres, chapitre 4, verset 12. Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sur le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes, par lesquels nous devions être sauvés. Awa lobi, les gens ont sous-sauté. Au biso, tokoki kozwa lobiko, soki eza na kombo na Yesu te. Le seul kombo oyo bato bakobika nango na mokili oyo mpona kozonga na boyokani na tata ezali na kombo na Yesu. Eza kombo ya Christ Jésus. Ye nde le seul kombo epesaka bango. Mpo nini bapesi précision wana? Parce que c'est toa na mokili, toa na baréalité. Eza na bato ebele bamibengaka banzambe. Eza na bato ebele oyo batya elike na bango bakanisaka moto azokoka kopesa bango lobiko. Eza na bato mpe bakanisaka bakombo oyo bakenda bango nde bakopesa bango vi, bango nde bakopesa bango sali. Mais awa bazopesa biso ke eza na kombo mosusu te eloko ya boyekende ekosalema. Eza baevre ya satana akoprovoke eloko moko boye oyo okóma na état critique ya vie mpo osouffrir. Parce que c'est nyonso eza mpona koparalyse yo ovanda libota enyokama ezala na yo olia tekolo babenga eza nde sikoyo esengo ya satana. Mais nyonso wana to ezalaka cause parce que c'est désobéissance moko ekotaka yango nde préoccupation na biso bien sûr ke tozobela bien sûr ke lokoleza osala mpasi mais apart yango obika ozala guéri lokolo otambola ozokuma moto mais eloko oyo eprovokaka biloko nyonso wana te est-ce que ezwi déjà solution? Point d'interrogation. Est-ce que l'homme qui cause la maladie, la division, le problème, l'accident, mon pâtier l'esprit moko ya komela masanga akeka na balabala envoûté pour batuti pour mutu moko wana kaka akende prison mutu moko ekoti si esprit moko ya mabe saka na koti po asaleka mabe nyonso na po adétruire ka vie mutu apanzaka vie nyonso wana eza cause et pas ça. Pourquoi? Parce que c'est ma belle côte. Est-ce que si vous avez la guerre, vous allez la rétablir, nous autres sommes en forme. Sauf, tu vas déjà sauver. Ma belle voyage de sauter, problème voyage de sauter, situation voyage de sauter. Pendant que tout ça dans mon kilo, le problème, la difficulté, la préoccupation, situation, tu peux se préoccuper pour l'amour, mais l'objet est aussi il y a des choses. Si vous avez un problème, mais à part yango, ce qui vous a confié, c'est la vie mon soit qui banda. Yango vie on a fait c'est la préparer avant. Yango vous devez se déranger quand t'es pour aller au Goliath. Yango vous devez se déranger quand t'es nazo. Oui nazo qui, faut se déranger pour nazo. Mais quand ça la cause suffisante, faut se déranger pe âme nanga est-ce que ça bien? Dès que nous sommes ça pas de corona na paralysé na wakuma moto. Souci na motema, je que papa soka souci na motema, est-ce que souci wana ba mama, bo apena na souci wana pona ba âme na bino ne bozana mo papa. Pour ceux qui lelo yesu aye, to lelo okufi na souté te kufa. Na ceux qui lelo bozali souté, ba âme na bino et voilà compte pas ça. Il y a beaucoup de la préparer. Bien sûr que tout ça na qui bien sûr difficulté ezali, mais après c'est temps. Il y en a makambo susu. Il y a monde tout côté. Il y a un moment où on dit que ça la vie surtout la sauver. Na ba jugement, na ba difficulté, na ba problème, na un fait. Et ça c'est pour moi là comment il y a Jésus. Il y a des choses que vous présenter lui.
yo représenter bino kombo na Yesu ote soki bondimeli apesa bino bomoi ya seko alimbisi masumu na bino akondi kati na bomoi na bino mpe apesi bino bomoi ya seko ame na bino eza déjà garanti sali na bino eza déjà garanti ata lelo eye nango tandeti papa obimaki na ntongo okanaki te enoki esala accident imagine sikoyo puru kusu na accident wana na souhaite te bolimbisanga papa oza te okufi elingi kosuka ndenge nini est ce que garantie eza déjà ndenge soki nakufi na ngane na boye bakemena kokutana na nzambe okoloba koyi nga nayiba balinga te balimana basa balite nasalaka na mapepa oui c'est bien osiko lisumu oyo erita bible elobi moto nyonso abotami na nzela ya adamu na eve amosumu ozala kitoko ndenge nini ozala na mbongo ndenge nini ozala nani obotama na lien ya adamu na eve yango nde yesu nzambe apermetaka nde abotama na lisanga ya mwasi na mobali parce que c'est pas nina ozala pécheur esengeli azalaka na force ya saint esprit biso nyonso po papa na mama basangani tobotami biso tu tobotama na lien wana mais bolingo na nzambe oyo apermettre circonstance oyo biso toya po partage lelo bana nzambe po boyeba solo onga na koyebisa lelo botala na situation ya toa botala nde oyo moyalo pofunga na mitema na bino mpo ya krista osente jésus christ comme seigneur et sauveur abondimisa misolo na bino wana ezodépendre décision soki olingi no te oza lese ebala soki olingi toza yande bible soki bate nzambe gloire na motema oza soki soki boyika oza diako tokoza wana na choix mais ebalake soki oboyika condamné déjà défini malgré kitoko oyo défini soki otala ndenge oza kitoko boye kitoko motema ema nakeke na moto olingi tosanga ozali na déclaré cette de gloire, restauration, rétablissement, au nom de Jésus, et guérison de nos âmes, récupération des âmes. La yémo à part moi, rapidité et réconciliation. C'est avant nous sommes normal, on a continué pour soutenir, pour garder au nom puissant de Jésus-Christ, soit guéri, délivré, sauvé, au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus. La bénie, ce n'est pas la prière. Au nom de Jésus. On nous croit que la restauration est possible et obligatoire. Et la mesure restaurée toujours est supérieure en quantité et en qualité. Les dieux de Sony, mon point, de Timothée, mon cher d'apôtre Patrice, nous te déclarons qu'il soit restauré au nom puissant de Jésus-Christ. Il y a des récupérations et de la rapide, comme était l'apôtre Paul. L'apôtre Paul, quand l'apôtre Pierre, on va dire qu'il y a maintenant une naissance inverse. Mais lorsqu'il a fauté dans nos armées, vitesse sur moi, il y a un Père éternel avec même les apôtres Pierre. Au nom puissant de Jésus-Christ, il s'est même plus bon dans la vie à papa. Simba Moussala Naye. Simba foyer Naye. Problème, nous sommes imposés dans la foyer. Oh yo yo. Ce n'est de gloire, yo intervenir. Nous n'avons pas formulé le thème. Il y a un centre à la vie. Il y a un centre à mon monde. Il y a un centre, ce n'est pas de la spiritualité, par le nom puissant de Jésus-Christ. Comme ça m'a dit parce que c'est ça. Je retire la zone. La combo na Yesu ndio tusande. Amen. Sylvie. Três. Longe.
Internado. Não me sinto est-ce que pendant considération na mazoto considérer la bonne pour la angle nini considérer la pela kwa misa ilongi na ngai na cha mafiage na cha tabel na cha somene na kende mo na la tabo santé et bien il faut nous sanzoto na la traitement est-ce que nini considérer chaque par exemple considérer la fait bon pour la angle na biso so ki lelo exemple na sundete moko na biso azali sundete suka na yeye mbele akelewa soki neti mongo na biso suka ezali batebele bakanisaka après vie oyo eloko ezali suka après vie oyo ezali suka après vie oyo vie mosusu soka vie mosusu eloko mongo na ntango toyaka na moto totundaka te to tosengaka te tobotama na famille nana senga abudu azana mwana te mwana oyo mwana mbota te balo bela Yesu apo e yamoni atindi bana mwana na ye ko mutu nyonso akondima aba bolimbisa masuku et la passage wa lobi mutu oyo azana mwana o azana fils Christ yende azana awozwa bomo ya seko mais mutu azana Christ te kati na ye kanda ya Nzambe osani ndi ozana likolo na ye mutu oyo azana mwana kati na ye azwi déjà décision ya bisika nini oyo okende oyo onde balo ba vie éternelle azo vie éternelle eza déjà décision vie éternelle eza lié eza isika eza espace ya temps oyo bato bakozala lobi et vie éternelle wana eza divisé na deux places eza na vie éternelle na enfer pe vie éternelle na lola mais na contexte na balo pe la vie éternelle oyo tokozala na Nzambe c'est-à-dire na lola vie wana po kozala nango il faut zala na fils malgré lelo kolia malgré kolata yebaka ke lobby c'est au dérange yo na mukulu yo wale wa Nzambe bajira wa kadro sawa yo jeune fille olingo yo wale wa Nzambe toyoki maloba na yo tofongoleli yo mitema na biso kota na bomoi na biso limbisa masumu na biso toboyi Satana na mabe na ye nyonso sunga biso likolo oyo koya oyo ozwa biso koma kombo na biso na mbuku ya bomoi banda lelo nandimi koyamba yo nandimi kosalela yo kino suka ya bomoi na kombo na Yesu. Mama na problème parce que déranger non frère on a un problème ça nous a déjà urgence. Bon, il va faire des
avec ça. Nous avons un moyen de avec ça. Nous avons pas de kiss, donc sans kiss. Nous avons la kiss en public. Nous avons fait sans kiss. Nous avons fait sans kiss. Nous avons fait les amis. Ils ont la sans kiss. Ils ont la dos, na kiss. Donc prier pour ça la ça. Mas à la restaurant. Nós vamos à bonne santé pour nous avoir la vie normale. Não. Ok. Então, eu priei, então eu priei na bomba assim, por intenção que ele tem sido uma culpa. Eu vou choquei na montanha para competir. Por essa razão catastrófica de mim. Alors, eu priei, eu declarei guérison, eu declarei libération. Au nom de Jésus, tu bon guéri. Seigneur, tu fez aí merci. Parce que c'est aux amalades. Au moment où on est dans la main, on sent que la main est moule, ou on sait que ce qu'on va éternel, il y a beaucoup. La rétablir dans ses frères, par les noms puissants de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom de Jésus. Sans Marc 16, la prière, ce n'est pas la prière, il y a intervenir dans la vie de maman, pour rétablir les gens, pour rétablir aussi les autres. La bénédiction, il n'y a pas de l'église, la bénédiction, il y a des chifouilles, la bénédiction, il y a des attention, au nom puissant de Jésus-Christ. Pour aider la maman. Como que eu sou melhor as pessoas como amaciar isso? Não pode esperar um piques. Amém.